Na SB biso oye mpe faut pika. Faut pika. Soki okoki te okima. Nani? Mama alobaki tolata ana mokili mpo na lola tokolata te. Ah oui, hein? Lola ezala banzambala pembe, basutana pembe, tokozinga biloko ya pembe kaka na lola. Donc olata ye kaka na mokili. Ok. Tout est vanité de vanité, balobaka nde na mokili. Ah, na mokili, na lola te. Tokutaka ngo, totika ngo ntango okei lola ekomi makambo mosusu. Ok. Ensuite, nde bafingaka mams oyo aza mama ya bino, oyebi bien que réseaux sociaux eza mpona bato nyonso. Sûrement okoleka mpe boye pa omoni encore par hasard na kofandaka obi milobelaka nini personnellement? Naokaka mpasi etake mutu naza na motema libende te mpo so arépondre, mais mama apesa biso éducation wana te. Voilà. Otala ma motema ma esuki, ah, nako répondre mpe motu oti. Obeti mpe ocalcule mpe bien. Ah, mais ntango ovandi otali, oyebi te oyo éducation ya biso bana SB te. Eza sepelisi monoko ne baobima baimbécile. Donc grâce na bango nde baopesa mama biso batrophée. Oh. Mais oui, mafinga na bango nde epesisa mama biso batrophée. Esalaka bino bien, bozwa batrophée ebele. Makasi. Mais faut esala biso bien, trophée ya na ngambu na biso toyoka mabe. Ntongo ti ti tondo olingana na yo baki basola bango petit so wanga na mbatakala moninga no te, ala moninga na oza so baje eliselo mo epola. Yo oza masike no basokola bango, ngai nayeba nayela bino bango na ngai nasala yango te. Sikoyo bamonaka te po wani. Balimo so bomoni bango, boreconnaître ku bango te. Molière babisona babetela tala. Taka moto na moto azonga ye teinture na ye. Micho azonga mwindo. Donc otuna so eza yebi ye te. Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure et pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais déçus. Salon de beauté Kams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Mama e, mama e, mama e, ya sike ye, ya sike ye. Ah, désormais na Kinshasa restaurant eza moko. Boss Blaise Silu na madame la Cédoise basaleli bino mobange na restaurant, basaleli bacongolais ya diaspora, bacongolais ya RDC Kinshasa. Oza na besoin olia 100% bio cuisine congolaise, kobunga te, kotatabana te, adresse eza se moko: restaurant La Cédoise. La Cédoise, bozotuna nga eza wapi? Tonton, eza wapi mpona kolia bio? Naza na besoin nalia ngando, naza na besoin nalia pondu, naza na besoin nalia madesu, naza na besoin nalia nyama zamba. Oza na besoin olia mosaka, oza na besoin olia ndunda, oza na besoin omela eloko ya malili, oza na besoin obeta billard, oza na besoin otala match esika ya calme, ya kitoko, La Cédoise eza wana na Limete, 7e rue résidentielle. Yoka adresse, yo moto okolinga obunga: Limete, 7e rue résidentielle. Otuni kaka avenue Venus numéro 30, okomona La Cédoise eza wana. Plat nyonso oza yango besoin okolia, et puis sauce bolognaise mpe ezali. Ye moko mama Wabi La Cédoise, la patronne, ye moko na makusa. Venez manger bio, venez manger bio. Olingi oya kolia bio, oza na libanda mboka, oye pendant baséjour na yo, kohésite te, yaka na restaurant La Cédoise. Bozomona nga moko nde nazolia awa, nayebisa bino. Neti musapi ekatana, neti musapi ekatana, suka na ndunda ndunda ya mabaku, ndunda batya nguba. Donc, je répète l'adresse, Limete 7e rue résidentielle. Référence ezaka à Kin Marché. Avenue ezaka na sima Kin Marché, Venus. Donc soki okomi kaka na Limete 7e rue résidentielle, otuni kaka avenue Venus numéro 30, omona restaurant la Sedoise. Okobeta billard, okomela eloko ya malili, ambiance eza ya gogo, olie bio, omeli mpe bio, osilisi mpe bio, place mpe ya repos ezali, basalon VIP na biso ezali. Olingi opema, omela mwa whisky, omela mwa champagne, omela shisha, donc okozala à l'aise. Venez nombreux, venez nombreux, mangez bio, 100% cuisine congolaise, mangez bio chez la Cédoise. Bisous bisous, nga nake kolia, natonda mpenza, navimisa libumu. Boya ebele kolia, kotonda 100% bio. Soki oza na besoin basalela yo surprise ya anniversaire, oza na poto, oza na Afrique, oza na besoin osala mama na bino, papa na bino, mwana na yo, copine na yo, copain na yo, leki na yo, osala surprise ya anniversaire, babi tozaka na Rony Events. Rony Events eza wana mpo na bino nyonso. Eh, Rony Events eza wana, so oza na besoin basala bino surprise na mbongo mokie, bakosala bino surprise na mbongo mokie partout dans le monde, bakosala bino surprise. Martinez azo illustrele nga, bomona Rony Events eza wana partout partout. Oza baza na, na immeuble 130 na 5e niveau na avenue Kwango numéro 130 na Gombe, na nsima ya Ina. Donc baza na deux adresses. Soza na besoin okende omona bango sur place pour que baya kosala surprise na mama na bino, na papa na bino, na collègue ya mosala, na ami, na connaissance na yo, na leki na yo, na mwasi na yo, na mobali na yo. Okei, soit obengi bango kaka na plus 243 80 86 32 108. Je répète, plus 243 80 86 32 108. Obenga bango, okuta Rony Evans eza wana mpona bino nyonso. So mpo bino okende kaka sur place na adresse na bango, baza na immeuble 130 na 5e niveau na avenue Kwango, juste na derrière Ina. Soki okomi kaka na Ina, otuni kaka avenue Kwango numéro 130, omona bango wana. Et puis baza mpe na Njili na avenue Lusenge, quartier numéro quartier 8, pardon, quartier 8 na Njili na avenue Lusenge, référence eza Bralima. Soit obengi bango so na numéro oyo na répété, plus 243 80 86 32 108. En tout cas, c'est la meilleure. Rony Evans baza meilleur, bazosala yango kitoko, professionnalisme nde cop na bango. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Nada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini, oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te, eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa opiso tunguna bato agence ya efo biso baefuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Ye na mandeko de lokola bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kasi njo akemba e. Soki otie bazwi, soki mpe kuna batie tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokei. Oza na poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Airwig, Vanessa Airwig, tokotya numero nde wana na se nde nakoloba bonde de olekisa baperruque wana, bomona basorte nyonso, baperruque ya kitoko, bacoupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonjour, bonsoir, c'est moi Grand Cosmétique. Naye kolakisa bino ba produit na biso. Nde bozomona nga nga moko sans maquillage. Euh, oyo eza crème na biso ya elongi oyo nga moko nasalelaka yango donc c'est très très efficace c'est très bien mpona bato balingi kotela basoigne teint Euh, so ndeti par exemple elongolaka soki oziki na bamoi oza na banoir na se ya misu donc oyo c'est très bien oyo eza mpona bato ya mwindu ndeti caramel teint chocolat soki olingi eh, osoigne teint na yo ozala mpe propre mais ekotekiso mpenza makasi makasi te donc ekogarde teint na yo mais ekosoigne mpe teint en même temps oyo eza mpona maboko so oza ndeti maboko noir awa ou bien misapi oko utiliser pe oyo toza na ba gamme nyonso ba gommage ba lotion ba lait donc soki oza intéressé contacte biso na numéro na biso ya whatsapp. Merci beaucoup. Mouah. Messieurs et dames, grande notre joie de vous retrouver très nombreux devant vos postes téléviseurs. Devant vous, c'est Barisi Baza, monsieur le journaliste. Bonjour, bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez sur cette émission. Merci pour cette marque de confiance, cette fidélité que vous nous accordez. Alors, euh, nous, nous continuons de faire un boulot de marque, un boulot exceptionnel, rien que pour vous satisfaire. Alors, pour nous satisfaire aussi, abonnez-vous, likez, commentez nos vidéos et surtout n'ignorez jamais le pub. S'il vous plaît, cela fera énormément plaisir à toutes ces personnes qui nous suivent car nous vous apportons la bonne humeur, la gaieté, la joie. En tout cas, merci à tout le monde qui nous suit de partout ailleurs. Alors, exemple télévision, votre émission Vérité Plus Plus, nous avons l'habitude de recevoir les invités de marque. Alors, aujourd'hui, j'aurai le privilège et l'honneur de recevoir cet artiste qui est en train de monter une étoile montante. Il s'agit bien de Rissel, Rissel Molière, l'un de poussins de l'actrice, productrice Sila Bissalou Bekam Pomba SN. Euh, Rissel aza moko à travers kuna Rissel Molière. Alors tobeta masolo yango mpe koleka na film euti kosila le temps oyo esali mpenza mama na bien. Félicitations na babakuku nyonso, 1 million de vues esali bien na les abakuku de SBP kuna, 1 million de vues na bafilme nyonso. En tout cas, bo chapeau bas à vous, bo continuer bongo. Mais avant nakotisa Rissel, aza juste kaka na mur na biso. Merci na canard de Chris qui est derrière la caméra. Merci également na bapartenaire na nga nyonso balingaka nga, mama Nathalie Fikipo ya papa Paul Fikipo FBT, Yannick Chamba Godson, Boss Mboka, deux comme temps n'existe pas. Merci également à celle que j'appelle Vumbi Shekina ya Motema, Mimi Ndume Ndume ya ba Mimi, ba gros bisous na yo. Et merci encore une fois de plus à celle que j'appelle affectueusement Rokia Kamara, petite sœur propre ya Alima Kamara, mère boss, ba gros bisous na yo. Destinée Ndongo, la plus belle Destinée Ndongo, ba bisous ebele na yo. Merci encore une fois de plus na mama Igueto Kamanzi, Gilles Mwana Mputu, mon papouche, Monica Makambo, fille des disques, je réside à la merveille, Mwana Mami, et coucou également à Bébé Seignol, pourquoi pas penser aussi à Francine Ekofo, Ndume Abamimi, Christelle Lina Yanga ya Motema, bazwa nyonso batikela nga Lina Christelle Yanga ya Motema, ba bisous ebele, Gaël Fundumena, Malik Arafat, vieux nanga, Willy Claude Chama na Londres, ya Willy Moucheni, l'unique, le véritable corde mondial. Et merci encore une fois de plus à Ya Choisi Matata, l'ange céleste. Molière Rissel, il verra son entrée. Il est là, il est juste à côté. Olata, hein, mwana. Bonjour, ça va? Ouais. Nayambi yo, hein? Voilà, micro dans la voilà. Au crochet. Excusez-moi, nana, moi grippe, hein, s'il vous plaît. Voilà. Voilà. Merci. Bonjour encore, Rissé. Ouais, bonjour, tonton Barézé. Voilà, tu es le bienvenu. Ok, merci. Comme d'habitude, vous êtes dans un mot gentil, hein, Bon, nasepeli mingi na bato nyonso balanda émission oyo. Bosabone na chaîne na biso Exemple TV ya tonton Barézi Banza. Bolike, bosotaka vraiment bapub na bango te. Voilà. Ah, merci beaucoup. Prends place. Ok, merci. Voilà. Ok. Mutu bo ayebisaka bi tonton batiaka sac na se te, ozwa mbongo ebele te. Voilà. D'accord, réel nanga ozwilaka yango, atielaka yango kuna. Voilà, Russell, bonne santé, bonne makambo nyonso. Ouais, santé eza bien na ngolu ya Nzambe. Ok. Makambo nyonso eza déjà bien. Tala kaka naza na kati ya SB. Pembeni ya éclairage public. Éclairage public. Na bisalo. Bakombo ekobakisaka kaka. Eh. Donc nyonso eza bien. Ouais, ezala da bien banda kala. Ok, nasepeli kozala na yo na mokolo ya lelo. Russell Molière, bato ebele batalaka yo na SB, basepelaka, bayebi koza artiste comédien, esalaka mpenza très bien na ndenge oyo evoluaka kuna. Déjà, moi titre de rappel kaka mpona bato oyo bayeka peut-être omona chaque jour bafanatique bazalaka babakisamaka, moto mosusu amoni abi tonton Russell peut-être namona ye mpe nanu te. Moi rappel moko esalama yango mpe bien na bato batali peut-être yo lelo pour une première fois. Bon, naza déjà moko ya produit maison ya SB. Nazala trop na bafilm. J'espère oyo batalaka baomonanga, baoyo mpe ezake babakami mpona mikolo oyo nyonso tu bamonanga nanu te. So bobeti na bafilm ya biso nyonso tu, Sila Bisala officiel, bomona bafilm ezake na joue na kati. Ok, bafilm ezojoue na kati, mais ya moment tobanda omona osusu te, c'est-à-dire quoi? Bon, nazalaki na déplacement. Hey, bozo voyage mingi, hein? Mais toza pembeni ya mama mo aza béni. Donc biso oyeba na faut tozala béni. Ok, donc na SB bavoyage, bachance, nyonso kitoko. Nyonso elo pamba. Wow. Donc mambo mike wana na kati. Ah te, mais c'est bien kotravailler na compagnie moko aboye, osentir que bato nyonso bazo émerger na kwa na bango. Donc lumière ya na kati wana vraiment. Lumière ezali. Ah d'accord, c'est bien, lumière eza mpenza na kati, esali bien. Donc suite à badéplacement yango nde bando osala que ozala mpenza absent na bafilm. Ok, mais ce que mikolo ozali, touti omona mpe na film euti osila, le temps. Naza na kati. Obeti yango dada. Toyaka nde mpo tosala mosala wana. Donc pembeni na mama, il faut sala mosala. Donc mama biso ye moko azwaka ma temps ya kotravailler po apesa bale meilleur oyo apesa lelo. Donc biso mpe bana, il faut tozwa ma temps ya kotravailler. Donc pembeni na mama, il faut sala mosala vraiment. Ok, mais bapesako barôle ojouer et tout deux fois, epesaka oyo moko mpe mwa frustre ndeni to déjà okoma professionnel, to ozotravailler déjà na baprofessionnel, ekembisa mpe esprit? Te, na travaille na baprofessionnel, donc fuks vraiment ezalaka mal su te. Donc so ezaki na ye babriefe nga ke non, eza boye, eza boye, eza boye. Oniati mama. Osala na biso. Donc kala ezalaki mwa frustre, mais lelo mwa frustre parce que bato banda koyoka, bato banda kotala, parce que Nzambe ayopesa okendiki opportunité komo ozala na bango boye na batableau moko, batie bino même scène wana bango a. Donc file mesure ozala na bango, elongola da fuks. Donc frustre eza. Donc fuks ya makasi kuna azala na mama na nga Sila Bisalo. Mpo na otala TV na vai na se na ndako na tapi. Voilà, non, moi. Donc naotala, naovisionne ke non, nayebi te nakomonaka jour nini image kuta te ke non ya théâtre na osalaka na vie nanga. Malgré toza 0 mètre na famille. Sikoyo bota bato nyonso na lokuta mo na scène, bafuks eza so ya grave te. Vraiment obetaka dada. Ekeka bongo. Voilà, merci beaucoup. Avant toentamer na baquestion mosusu, bouta koperdre papa Mbembele oyo, Michu Mbembele aza collègue na yo, botravaillaka na ensemble, tomona bino nyonso bozalaki wana depuis jour asango matanga ti na cimetière. Nayebi te, na kati ya SB bato ebele batala bino na mosika, est ce que ezalaka na séparation, division ezalaka na kati to ezalaka mpenza bolingo na unité? Bon, bato nde balukaka basépare biso. Eza bato nde balukaka batia mwa division mwa na kati, mais esimbaka mpe kaka te. Toama uni. Donc chaque fois tovandaka, mama ateyaka biso, faut biso bana tozala uni. Nde aza uni na ele ya famille na biso, il faut tozala uni bongo. Donc division ezalaka te. La raison pour laquelle bosoutenir Michou. Oui, papa na ye, papa na biso. Donc papa ezaka te ke non, il faut ye moto abota mpe biso. Donc ntango daa boti chef te na biso Michou Pembele, je sali place ozali, courage kaka. Donc aza deya papa na biso. Pourtant tondo okende na ndako so tomoni papa, bonjour papa, bonsoir. Donc toutiliser da moi papa. Donc cela veut dire papa na biso mpe. Yango wana baaccompagnaki boke ti cimetière. Toza kotika ye te. Donc wana ezalaki obligé, faut tozala wana. Donc condition ke so oza na déplacement nde ndenge ozala te, mais obligé fai tozala kaka. Donc mona tozalaki ni bongo. Voilà, mais bato mosusu baye otya mwa bacommentaire, pourquoi mamsa amonanaki te na na jour aveille na enterrement? Na enterrement. Mais dès que premier jour papa akufaki, tomona deya mama. Mamsa azalaki. Azwaki temps vraiment ya kovanda tambola ye mpe banda ozala chaque jour. Donc voyage ezalaki déjà. Ya nakoloba desi nini? Donc voyage ezalaki déjà na calcul na ye, déjà esalama déjà bongo. Donc asala da tout makambo tout ke liwa nde ekuta voyage da na kati. Donc autrement osala ezalaki te. Mais déplacement mama chef te na biso Micho aza da au courant, azalaki au courant nango. Ok, ayebaki. Donc eloko ya mabe eza nango na kati te. Ah vraiment, wana kaka bapolémique ya débat, babanga otya bacommentaire moko eza Bandoki kaka. Nayebisa. Voilà, Richel, depuis okota na kati ya label ya SB, soki oza na bonne mémoire, combien de films a déjà joué? Bon, bafilme nazwi ma ebele, eza ebele ma na joué ebele, kotanga vraiment ezwanga temps. Ok, donc ojoué bafilm ebele. Ebele. Mais soki akile siko bane Bane na scène kata SB. Donc depuis SB banda ozalaka to? Non, naye kota SB, je crois, entre 2 ans nango ou bien 3 ans nango. Ok, mais obandaka déjà théâtre kala? Wana banda déjà théâtre kala. Mais surtout toba en termes de visibilité, plus yo mo Richel ofanda kotala visibilité na ozwa yango plus wapi? Te, wana kozala moteke na oloba te. Donc visibilité na ngai na kati ya SB. Donc visibilité na ngai vraiment eya na kati ya SB. Donc à part SB, nazwa visibilité place mosusu te. Ok, baplace nyonso oleka 0 na 0 fois fois na fois. Wana ndo oleka balocal. Ah, okoba SB eza international. International. Donc eza équipe ya monene. Donc so totyoka na ndenge babale, totya SB eza Barça. Ouais, ah, malheureusement. Po parce que mpe nalingaka Barça mingi. Ok, nakanisaki yo abuta Real. Non, même pas, nga na muta Barça. Ah, abuta Barça. Donc SB eza équipe ya monene. Bon, pardon, kozala muta Barça eza mabe te, parce que na mso na bafan mpe ya Real. Ah bon, na bafan mpe ya Real napesi ya mbote, ya Barça mpe napesi kaka mbote. Voilà. Ok, donc baplace ebele oleka, visibilité ezalaki te? Ezalaki nango bavisibilité ya comment, ya bakini 4, 5, 6, 7, 8, mais international nde eza SB. Donc nde naye place moko nakokota na pelisi mutu, tout le monde bamo amoni na bato tosala ata ba 10 ans, ba 20 ans tobungana, mais nazwaki bakomaka na bafacebook, banini banini, mambo ebele kaka. Yo mo omona telefone epasuka? Ekomeka ti lelo epasukaka. Code ezoya pambapamba. Nabika ti lelo epasukaka ya baje te. Donc émission so fait tosala so banda 12 heures so 13 heures, mais ti toyei koma na minute so ba 16 heures, donc c'est vrai, téléphone epasuka banda ntongo, banda lobi, ezopasuka ti lelo. Wana na film okoti obeta sikoyo le temps? Na film, na nzela ya matanga papa na biso mpe. Ok, bato ebele babengi bengi. Bato ebele babengi, bato balingaka biso mpe basoutenir biso, mambo ebele. Baso bamonaka mso tozalaka na bolingo te, so bamoni degré ya bolingo wana dès que jour papa tikaka biso na jour toke sukisa papa na ndako na suka. Donc omeke no ini wana toleli na ndeko na biso, biso toleli papa, babi teke bana bana bolingo ya susi mpe babengi te ma quelque chose, mais la mai ezongisa bisala bisala boye. Donc nalingaka ma babaku. Babaku. Makasi. Olingaka bango makasi. Komeka te, kasi kokabwana nga na babaku kaka liwa. Oh wow, les abakouk, les meilleurs fans, tozoyoka. Ah bon? Ata nasali déplacement libanda mboka, babaku kaka. Donc nazala kaka bakouk. Oh là là. Wama na ndenge mabe te. Ok, mais ezalaka parmi barêve na yo kozala pembeni ya mams so bandaka kokola? Mais donc nayebi so utiliser terme ni eleki ko rêve. Donc eleki rêve. Donc moto apesanga goût ya théâtre ya nde mams. Okuta mabe te, tokosa te. Donc a mwasi, me nazwa goût asala théâtre mpo na ye. Si si. Donc nalingaka théâtre vraiment mpo na ye, tilo nakoma osala théâtre. Ah, c'est bien, félicitations. Lelo oyo biso tolingaka bato mpenza très reconnaissant et surtout oui. Que yo moko ozomona mpe visibilité na carrière na yo, ça va. Lelo ezali na baplace mosusu obanda oleka inaperçu, mais lelo eza baplace mosusu bapesa barespect par rapport à Molière ya SB. Omati mpe na moto, bato badérange, sans lunette, sans chapeau, babeleli. Ah, okoti mpe place moko owangani ya nga te, okosi eza yo. Tala bazongi so na baimage, tata talaki na tableau boye, tomonaki tatouage wana yo moko. Yo moto okataka suki. L'autre fois nakendaki kozwa mbongo na MoneyGram, je crois, nakendaki kozwa mbongo na koti na remplir bafiche batututu, moto aservir mbongo ayebisa: "Ah, mais tala oyo na pièce moko boye, ozalaka mobala mama makambo, ozalaka bébé Buchu." Na yebisi: "Ah te, ngai nasala théâtre te." Bato bayebisanga: "Okosi, eza yo, okosi, eza yo." Donc pièce moko elekaka so nakobosana titre yango. Mama makambo azalaka entre azalaka mama ya mwasi ya président Bobo. Mwasi ya président Bobo mpe ezalaka mwana ne moko ya groupe fi yango komona ekimi ngai. Ah. Bon, eza mpe daya le passé. Babilo mwa bongoka na wangana, mais donc bakangaka kaka. Donc ozosentir succès eleki tellement que tokoloba lelo que Mams et lumière na ye akabola yango na bino? Te, ya bomba lumière te mpo na ye moko, non, atransférer wana bana vraiment. Ok, donc mama malamu. Komeka te. Ye moko aza bien, aocréer bino mpe bacontrat, aocréer bino mpe makambo. Donc mama ye bopistonner vraiment bana na makambo. Donc alingi osere bana te. Donc babonbon bazali, babiscuit bazali. Toza ma biso nyonso. Vraiment. Et on dirait babiscuit borapela mwa ebele te. On dirait bafille baodomine bino. On dirait babonbon baza mwa mingi. Babonbon nde baa mingi ke babiscuit. Ok, babiscuit bozala, on dirait mwa moke. Bozala combien kuna? Tona esoma mingi te. Yo, Gaëtan? Ngai, Gaëtan, best, ouais, à part batonton na biso. À part batonton oyo bayaka déjà mpe tout. Ok, ah, mais babi, est ce que bino bosepelaka te boyamba mpe babiscuit mosusu? Te, tosepelaka na biso na problème te. So babiscuit mosusu baza prêt ya koya, baya. Bakoya na bango na problème te, mais toboya nde makambo. Faut oyeba soki vrai aza nani. C'est ça. Mosusu akoyaka ye na nkombo kende na ye kota nazala biscuit, même so ye na mission mosusu. Même so mpe bautiliser ye. Tellement soki biso toza na toyebana nde tozali, toyaka bongo. Donc nyonso ye teka kopusana pembeni na bino, alingi bino. Donc bokoma kose méfier po mokili eza mabe. Donc toza biso na posa babiscuit mpe, mais ah, tozala biso kande, toza biso bien. Toso tozali Gaëtan, ngai, beste, tosimba na biso na tokoka déjà. Bokoka. Mais babiscuit mosusu botenir nga rigueur te, mpo nayebelaka misusu mpe bayaka na nzela na nga mpe keno masa te, tokoma babiscuit boye na boye na boye. Botenir nga rigueur te, pardon, vraiment. Sikoyo so baloba bo wayokaka nobi te, tomona ndako ya biso. Te, naokaka makanda te, mpo bato basengaka bazala mpe na bato. Naokaka nanga kanda te, ezalaka mpe bien tozala mpe mwa, donc tozala mpe mwa ensemble na babiscuit mosusu bakami mpe na bango te. Naoka nanga kanda te, parce que ba bandeko ti nga mpe to nayaki ya mpe na biscuit. Donc wana kutu bakombo babiscuit ezalaki vraiment te, mais mpe na ndeko mosusu ayambaka lo mpe atika biso. Tant tozalaka, je crois, tant tozalaka ngai ye ti ngai ye Shikito, ouais. Mais lelo mpe akenda na ye ve Shiki mpe akoma pas GR production, je crois, hein? Pas Jérémy Chabani, napesi mpe mbote président Jérémy. Ah. Donc nga natikala, tomoni mpe toyambi Gaëtan, toyembi mpe beste bilo mwa bongo. Oyo tokoba yo tikala eya droit yaya yaya babiscuit. Bongo na kati ya palais po beste ntango ayakutaka ngai, Gaëtan mpe ntango Babangaka yo yaya. Te, kobanga c'est trop dire, toa famille. Boa famille, ok. Banga ma, c'est trop dire. Voilà, Molière Rissel, kobanga c'est trop dur, boza déjà famille. Mais lelo oyo ogérera succès ndenge, parce que succès yaka mambo ebele. Yo ere ofanda, ce que ozogérer succès na yo ndenge nini? En fait, succès yaka na basi, succès yaka na makambo ebele, et surtout que na SB kuna éclairage baboga basi ya kitoko baroya, et yo moko ya kofanda ozogérer succès no ndenge? Tenga mo façon na gérer succès na ngai, napesa vraiment discipline na makambo mosusu. Babilo mosusu na bandi okende bacangacanga bino kwa so okende yango te, okoke mpe besa scandale taka bana est balukaka bamona bino boye na boye. Donc na se discipline ma makambo ebele. Donc napesa valeur na ngai mo, napesa, namipesa vraiment kilo. Bafréquentation mosusu oboya? Naboya vraiment. Baendroit mosusu? Non, naboya bamambo inutile, okende okutana banini bazongisa, nakoma koéviter. Donc yo plus secret ozala ni boulot, palais? Ouais, boulot, palais, boulot, palais. Donc palais, chambre, TV, natali, natali jour ya boulot na ngai, nakei, c'est tout. Et à part SB, osala mpe mosala mosusu? Bon, naza ma mosusu nasalaka. Ok, wana eza privé? Wana eza mpona nga mo. Ah d'accord, c'est bien. Donc ogéra succès non par rapport ya badiscipline oyo mo mitya, oyo mo mipesa. Ah là, c'est bien. Mais lelo tomonaka plus babonbon nde baza trop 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 na bachaîne, à part na kati ya SB, omona bango mpe bazwa invité bango par-ci par là, mais babiscuit, on dirait bino mwa bainvitation eza mpenza makasi te. C'est dire quoi? Te, bon, nyonso ezala likambo ya temps. J'espère, donc j'espère que film ya surtout osila wana, titre yango ezali le temps. Donc nyonso ya likambo ya temps, bango so bazozwa bacontrat, baplace mosusu eza problème te. Babandeko na biso, eza temps na bango epesami ya malamu yango wana. Bana mama toteka bilongi jour, biso mpe babiscuit, temps na biso epesa, tokende. Mais l'essentiel, bozala bino kaka place oyo déjà lumière ezali. Ya komeka. Donc babenga bino mpe, babenga bino, ça va déjà. Naliaka daa wana, namelaka daa wana, nalataka daa wana, napemaka daa wana, laise sikoyo oyebisanga. Nayebisa. Na SB biso oye mpe faut pika. Faut pika. Soki okoki te okima. Nani? Otala bolingi kolata soa eza na kati ya SB. Okokima. Tama nzaka. Osanti mwana propre mpenza nayebisa bino laisse tomber. Mama alobaki tolata ana mokili. Mpo na lola tokolata te. Ah oui, hein? Lola ezala banzamba ya pembe, basuta na pembe, tokozinga biloko ya pembe kaka na lola. Donc olata ye kaka na mokili. Ok. Tout est vanité de vanité balobaka nde na mokili. Ah, na mokili na lola te. Tokutaka wana totika ngo ntango okei lola ekomi makambo mosusu. Ok. Donc si ça joue aux occasions olata lata. Lata. Po jour ngonga ebeti oyebi te otika biso oyebi. Ba olati yo nini? Olata mpe lamba shwa na yo te. Nayebisa yo. Siko. Un soir olingaka kosokola mai ebele mais jour okozwaka ba mai batiaka tshwa tshwa balongoli balati yo kaka. Ok. Donc tokoki ba devise mpe ya kati ya SB faut propriété. Mais oui, nyonso ekontaka na société. Ntango yo moko oyede okuta mpe déjà société. Ye moko aza lokola kitala donc so otala otala ata na poso okoki komimona lokola miroir. Sikoyo yo ntango oye sikoyo oza ndenge nini? Soki yo moko ekoki te okima sans bakimisa yo. Okozala no na mosala mais ntango oyeke moyeke no ah na bandeko nakuti na correspondre na bango te na okima yo mora. Mais okosala mpe lelo oyo oyebi ke bato moko bakritikaka mama ya bino babengi so mpe okoki kojoue okende. Bon, ezala vraiment pratiquement impossible. Ok. Baomona bakobenga te. Mpo baloba ke place oyo balingi mama na bino te, seke balinga mpe bino bana te. Voilà. Donc ata basali semblant balingi mama na bino te, mais basala semblant balinga bino bana esimbaka te. Mpo bakosala mama bino mabe à travers na bino mpe bana. Omona. Donc place oyo balingi mama na nga te eza vraiment mpasi mpona kende. Bango mpe nao bazala na courage babenganga te. Mpo ata tolingi mama te, ntango tobenga mwana, est-ce mwana alingo ya? Po mama mpe apekisaka na biso te, mama aloba nini non, toke jouer place nyonso tolingi na biso. Donc place bakobenga yo kesala mosala kende. Kende ouais. Mama atia biso limite te. Mais biso mo etake bato, etake toada ba adulte. Tomona mama nyonso eleka na réseau. Siko place oyo balingi mama na nga te noke esani. Bakoluka mpe bakitisa mama na nga na nzela na ngai. Voilà. Très belle réflexion. C'est ça. Alors bokozala ba porte te, bofongola porte moko d'entrée pour que bakitisa mama lisusu à travers mwana waye. Nakolinga yango vraiment te. Ok, c'est ça. Donc biso bana nde faut protéger mama ya biso. Exactement. Mais pour la mama sakanga ne bino te. Te mama kanga bana te. Donc avant ça biso te kabeta biso lisolo nini ke no ke aso babengo okete aso babengo okete aloba na biso eloko te. Ok. Ye aloba na biso topesaka visibilité. Totambwisa éclairage ne mpe partout. Wow. Éclairage public. Yango wana nde makambo. Sia bisalo pomba scène. Mais lelo bokoma na deux chaînes esaka bino ndenge nini? Lelo ezalaka SB, mais lelo bokoma mpe na les abakouk de SB. Et grâce à mosala yango ememi deuxième chaîne. Voilà. Deuxième chaîne, pardon. Lelo elasaka mosala esalama malamu. Yango tozwi grâce à fongisa deuxième chaîne na biso. Ah là c'est bien, là c'est bien. Mais dans le temps, conseil nini oyo peut-être opesaki kota kozala petit ya ba Piro et puis Gesho, apport na plus ezalaki côté nini? Donc conseil na nga napesaki na le temps, nakutaki deux vieux na nga. Ouais. Vieux na nga Pierrot, na vieux na nga Gesho. Nakuta bango mibale, nga azalaka pire petit na bango. Donc na bando oyela bango ba job ya basi. Mais kokoma na moment moko ba vieux na nga ba kobebana. Donc pour natia division na bango su te, nalukaki nasangisa ba vieux na nga. Ok. Donc nasangisaki ba vieux na nga. Donc nazalaki vraiment mokaboli te. Mpo na boya nakende na ngambu mwana tika ngambu moko. Mpo bango baye bazalaki ba vieux na nga balingaki nga mingi, nga mpe nalingaki bango. Donc nasangisaki bango sukasuka. Na parti moko tomonaki vieux Gesho alobaki ke non, mwa moke abetaka mpe mbunda bakolo babinaka. Mpo nasangisaka bango. Ah là c'est bien. Mwa moke abetaka mbunda bakolo mpe babinaka. Molière Russell, Molière. Oyebi bato balobaka français ya Molière, bazalaka bato mayele. Otangaka na Molière? Ouais, natangaka lycée Molière. Waouh, c'est famille ça va. Ah, moke moke kaka. Eh, otanga kuna ba, en fait, moi le solo hein, obotama wapi et puis après. Na na osisi. Non, ton solo là. Te osisi. Ah, question oui. Question si là. Nabotama na Kinshasa. Ok. Ah, nabotama na kati ya Kinshasa. Natangi na lycée Molière banda 2 ans ou 3 ans. Ok. Nako présenter na lycée Molière, nazwaki te. Nde nakokenda hier na présenter nazwi. Ah d'accord. Voilà, et puis après okenda mpe ba université. Ouais, natanga na université. Ok, ah, c'est bien. Donc osentir que bozo respecter ba critères nyonso na SB ezaka motu mpe fo motu efonctionner. Ouais, ezalaka propre pamba te. Ah oui oui. Donc propre kaka te. Te propre pamba te, fo motu mpe esala mpe. Mais bozwaka mpe ta mpe bodonke mpe bandeko mosusu. Kotala mpe bandeka mosusu. Bon, miso eza miso. Ouais. Internet esalamaka mpona biso SB te. Voilà. Ah. Donc tovanda na telefone okozala otambusa omoni mpe page ya bato mosusu eleki esali boye ezongi boye bon. Ofandi mpe ya moko otala. Te. Donc s'intéresser ma grave te. Otala te. Te. Mpona kona okotisela bango mpe ke nobakisela bango vie moko boye. Semi ezala epai na biso ekota epai na bino batonton na biso na bachaîne na biso. Voilà. Ah. Ok. Ah, c'est bien. Ah, donc euh, bino plus kaka fo otala ya bino moko. Mais faut kote na osala mosala ngai aza na société na fo natala ya biso nde. Mais bakoki ebele basepeli na film ya le temps eza mpenza film moko epesi leçon kitoko. Ebele. Bato ebele mpe bakomi ngai na privé na bapage na ngai donc nazwi leçon tel nazwi leçon tel nazwi leçon tel donc eteyi bato ebele. Mais même mpe nakoma bafilme moko kitoko oyo sentir ezo éduquer bato ezopesa bato baleçon et puis bafilme elekaka inaperçu te osentir que bato bazolobela likolo likolo te. Donc moto maso azwi temps otala film so banda na premier épisode tikino eke esuka donc fozwa leçon na kati yango. Ah, c'est bien. Mais lelo Richard obelo moko bi atoza na moto mpo otambola bien na moto fozala ndeni fozala na chapeau. Chapeau cache ne me moto ayebi yo ayebi yo kaka. Donc bato bato bayebi non seulement kaka bayebi yo bato batiama miso na bango likolo na bino akoyeba yo kaka. Bato bombamaki ndenge nini akoyeba yo kaka. Na mo mituna ya succès makasi boye ndenge nini? Na mituna ya bongo mais nga mo mpesa mpe réponse avandaka ma na bite na pembe na mama. C'est ça. Mama aza motema pembe. Donc alingaka mabe baninga mosusu te. Oyo mpe alingaka mabe bana misusu te. D'ailleurs bofandaka botala bazocritiquer mama na bino personnellement Richel omilobelaka nini? Bainsulte nde bafingaka mams oyo aza mama ya bino oyebi bien que réseaux sociaux eza mpona bato nyonso sûrement okoleka mpe boye pa omoni encore par hasard na ofandaka obi omilobelaka nini personnellement? Nokaka mpasi etake mutu naza na motema libende te mpo so répondre mais mama apesa biso éducation na te. Voilà. Otala ma motema ma esuki ah noko répondre mpe motu oti obeti mpe ocalcule mpe bien. Ah mais ntango ovandi otali oyebi te oyo éducation ya biso bana SB te eza sepelisi monoko ne baobima baimbécile. Donc grâce na bango nde baopesa mama biso batrophée. Mais oui, mafinga na bango nde epesisa mama biso batrophée. Esalaka bino bien bozwa batrophée ebele. Makasi. Mais faut esala biso bien. Trophée ya na ngambo na biso toyoka mabe. Eza lokwa Barça ezwaka bacoupe. Sikoyo yo moko na oyoka no nde sikoyo. Obi biso toza na babon joueur. Makasi. Pam pam pam. Toza na bon joueur mpe toza na bon coach. Toza biso na bon gardienne. Babi ezokota te. Likolo na biso toza na babon supporter les Abakouk. Ba ange adorable. Ya Mamsila Bisalo. Oyo mama tia bino boye. Na motema. Dans les meilleurs fans. Donc bato balingi bana na bango babonbon na bango na babiscuit na bango mingi. Biso tolela bino fort. Mon moyen de répondre eza te ah éducation. Et permettre te. Obligé. Mpona ta poso bina répondre répondre na vrai compte nanga. Motalika ya mama na biso te. Temba mpe toyini soki nde basala ba faux compte te. Kobanda mama tina biso bana. Ok. Tomona bato mosusu basala ba faux compte. Makambo ebele ebele bafingaka biso bazongisaka boye bazongisaka boye. Temba soki biso ya mpona biso te bon tokosala yango mpe te. Ama yo ozwaka mpe bacritique bato mpe baofinga yo. Mais toza bato. Ok. Tomona bato mpe motu afingi oyo azongisi bon. Namoki eno ya nango sentiment na ye. Monoko eza nango ya ye, maloba mpe eza nango ya ye, mais mpe eza nango ya Nzambe. Asali mosala na finga mpo sisi na ye. Alembi na etiki na ye. Esili na mpeka bongo. Mafinga nini oyo ezalaki bafinga mpe histoire makasi personnellement? Te namona mafinga histoire te. Ok. Namona naka nyonso ya normal. Mpo nyonso toyoka odala mokili te. Ndesi nini toyoka te okosala so pasi. Eza te. Sinon ozala na babonne relation na baartiste comédien mosusu? Mais oui. Oyo bosolaka mpe très bien? Baza. Na batonton nanga mpe tosolaka bien, na baninga mosusu mpe tosolaka bien. Ah là c'est bien. Voilà, Richel, euh, année où t'as kosila tokomi na na sika lelo tokomi déjà na mois de juin, année comme comme na katikati. Alors ofanda yo mozo ta déjà bilan na ya année oyo par rapport à ba projet oyo bande kobongisa. Pour chaque année moto na moto abongisa ba projet, omilobela ndeni ozo avancer déjà na ba projet na oto oza nanu. Te ba projet na eza ko avancer. Ouais. Ah. Eza vraiment ko avancer. Oyo nyonso banda koprévoir mpona année oyo Non, moi, ekende bien. Ekende déjà bien. Ah d'accord. Mais tout le monde déjà balancé biso euh, film ya sika, l'orpheline ekoti na les abakok et puis ya sika kalati awa. Euh, titre Kiminga, je crois l'ennemi de l'inconscience, un truc pareil. Non. Silence, je crois. Le silence. Voilà, permettez-moi ouais. Natala. Natala rara s'il vous plaît. Donc euh, comprenez, nous sommes en direct naloba eloko ezala bien ouais. pour ne pas na monopoliser parole. Le silence complice. Ok. Voilà. Vous appelez la 4 Te wana aza na kati te. Ah, ok. Wana ezalaki film ezalaki ya les Abakouk nde totransfere yango boye ezalaki ya les Abakouk film ya mosusu eza déjà oyo biso moko ya sp banda elobi. Ah, bobandi déjà batournage. Mams déjà azongi ou azaka na voyage? Te, mama no aye te. Ok, voilà. Mais lelo oyo soki osala bilan ya carrière na yo depuis obanda na lelo oyo, ça déjà combien des années? Kobanda na SBB, kobanda nyonso? Te, kobanda ya nyonso na bafaible commencement, bapasi. Po kobanda nanga théâtre vraiment, je crois na bandaka na 2013 14. Ozali mwa moke. Ouais, 2013 14. Ozali âgé. Ah, c'est important toloba. Eh, voilà. Et puis motivation na olili plus ezwaka wana olobana na théâtre na ba 2013 wana tant que mwana moke? Nalingaka yango. Nalingaka yango. Ntango naotala théâtre, naotala nde bamams baojoue, donc na nde komituna: ah, bato okota na TV nde nio moto mwana omona na kati ya TV, nga mpe fo naluka nao na kota na kati ya TV nao. Naka kolinga théâtre si sare nakoma osala théâtre. E na ba 2013 wana obandi, obanda omona yango ya mwa mpe kilo ya mwa mpe ozali mpe dégoût mpe ya kotika mosala yango, omonaki ozopesa makasi mais ozozwa no oyo ozoluka te. Ouais, ezalaki na mpe bongo dégoût ya kotika mosala yango. Bon, tokoki ezalaki nalingaka yango, yo nasalaki yango mponga baka kosenga nga vraiment epa na biso. Nga nakenda théâtre teke non recrutement, non babilo mwa bon. Après okobanda na 2013, ocontinue? Na continue, je crois ba 2015 16 nayaka kotika na ngai, nayaka kotika, bayosenga nga soki nazonga lisusu, nayozonga. Bon, place nazalaki tellement vision ezalaki kano, ah, fo nakóma boye, nasala boye, nazongisa boye, nde Nzambe akoka kosunga, nakomo jouer na SB. Ezalaki mpe facile kokota na SB? Oui, très facile, ezalaki facile mpo na nga. Mpo na yo, quelque part omonako mpe grâce, mpo eza bato mosusu mpe bazwa mpe badifficulté ya kokota. Mais ezalaki grâce. Donc mpo na nga ezalaki ma très facile, namonaka mpe grâce. Bon, toza de famille, toza mpe da famille. Ah d'accord, boza déjà famille. Et puis mpo na yo ezalaki grâce ya kozala na SB. Mais est ce que un jour mpe ata na ndoto likanisi eyelako mpe lobilobi mpe olongwa SB? Te, eyaka te mpe ndoto wana alingaka kokomande na osutuka. Yo mo mituna so nalongwa SB, oke wapi? Le problème nde yango wana. Oyo baleki biso, est ce que baza? Te. Ozomona no bango te, donc inutile. Naomona bato baosala mo bathéâtre. Oyo baleki bino. Baosala bafilm me koleka biso nde namoni. Oti sikoyo omona te? Te, namoni te. Ata otali bango mpe, ah. Namonaka mpe. Biso kaka. Biso kaka nde SB nde. Biso kaka. Biso kaka nde babombo, babiscuit. Koma babombo, babiscuit uta ye moko bams. Me mo mama sonto apesa biso, ye mo avanda bi te, napesa bana babombo ya basi, bazala babombo, mibali babiscuit. Sikoyo yo oza biscuit nini? Bistela, biscuit au chocolat? Biscuit au lait. Biscuit au lait. Me babirisa mpe basi somo, ozogere bango ndeni? Oza na jeune, babi bacarte ezokota ya mabe. Esolo na balobi. Nde nazoyoka. Ya balobi nde ozoyoka. Ozobundisa mpe bafi, bafi mo babundelaki yo na bandale mabe. Non, même pas. Biso na est toaka classe. Comment nakolinga fille moko aloyenge abundaka? Esimba lia onga mona sérieux. Donc nga na pembeni ya éclairage public. Faut nalinga mpe fille aza na lumière. Po po ayelanga makambo te. Ok. Nakolinga te fille moko ya liboma, liboma azobunda na nzela non. En public bando menace nga kati elamba azongisa bemba. Biso est mitu esalaka. Faut nakutana mpe na bana mitu esalaka. Ah. Donc botya sérieux na makambo nyonso même na vie boye. Oui. Ok. Faut nalinga te différence eza nde bamona na TV na nde bamona. Voilà. Bakotraite ngaka na hypocrite. Voilà. Bado mwa bongo. Donc c'est bakosela bango makambo. Te bato balobana na bango kaka. Parce que mpe na bango balobana sani. Wana bafilme mosusu akobundela bango yo mo sans le savoir. Ezala nango mpe. Mosusu avandi kuna akobi petit moko mpe alingaka na ye yo. Maintenant aloba nango mpe te. Mais déjà calcule ojo na ye. Foka mobali na nga boye na obeta mpe ba publicité. Mais na bomba oyebi mpe motu te. Biso mpe ekomi ah bango moto bunde una bia mwasi to boye na boye te. Ota bino oyeba bango te. Un peu comme na matoyi ya de base na bobebani mpe ya de base mpo makambo oyo ezoleka mais oyo innocent nango balandi kaka kenika na succès kozala pembeni ya éclairage public, propreté, beauté, koloba bien. Yango wana nde ezoluka makambo. Ah. Ah, c'est ça. Ah, mais arrivé là, on peut déjà battre babundela. Wana seke basali ya sentiment na bango. Te mais oyo babundeli oyo mpo oyoki yango mpe eyeba ekoyeli yo mpe na matoi. Ye na obi toyoka na biso na donc toyoka te mais nayoka na ngai mpe. Oyo babundeli yo personnellement. Ouais, mais basali ya sentiment na bango. Écrire mpe problème pas de base. Ekendaka bongo. De base aza El Kinto, El Paris, El Europe. Place mo aza miyebi kaka. Pesa ye mbote kasi ota biso. Napesi yo mbote place oza. Tokoyeba kombo na ye. Te, ata na TV. Bo bino boleka totanga bango, fo otanga kaka na TV te. Te mbala nsima na otanga. Eh. Ba place aza. Ba otala caméra kasi otala olobele mwa maloba kitoko kasi. Nyonso nde naloba yebi te. Ayebi ke nalingaka ye. Sikoyo. Balingi bamona mpe miso na olongola na mwa lunette. Miso emonana da na TV. Na jouera beaucoup plus sans caméra. Sans lunettes, pardon. Bamona mpe susu lelo, ça se bien. Moi vite fait car. Miso edérangera. Miso edérangera. Di ekonda. Non, ah ekonda na lisu, mais miso ekufa. Nayebisa o. Voilà, maman ozotala biso. Pese moto obala ye. Tonton Bareza apesi yo mbote place oza oyebi. Olingaki mpe mingi wa fan na ye. Ah. Ouais. Obanda oswana tout à l'heure ezali ye. Ouais. Wana tuna so émission eleka ya nini. Voilà. Malheureusement ayokaki da. Eh. Voilà, recette ok na biso lentement et sûrement déjà la moi chute. Tozwaki oka par rapport à moi entretien oyo kosolola koyeba pourquoi est-ce que banda komonana te et puis na film le temps ndenge outi kosila et na ba pendant obsèque ya papa André Mbembele ndenge bozalaki wana. Mais sinon ba programme ya SBA eza ndenge nini soki peut-être ozala mwa idée ou soit deux fois peut-être bozala pas en contact na manager bébé Yann, on a apesi ye mbote place azotala biso. C'est quoi le programme ya SB? Bon, ba programme ya SB eza mpona biso, nakoki koya talent na TV boye te. Ah, wana eza ya bino privé. Wana ya biso. Ah, d'accord. Parce que année oyo on dirait toyoka basola ba voyage po bino mo déjà ba voyage voyage ezali, mais on dirait ba voyage sikoyo ya SB mobimba. Mais taka lumière, faut lumière ezala partout. Ouais. Na ba chroniqueur na biso faut lumière ezala. Ezalaka mpe déjà na biso moko bana. Siko. So boyoka da bongo mai ninga na pamba te. Donc maman azalaka ma cœur ouvert na bato. Lelo mpe recep visa Paris okima te. Même pas. Ozonga. Ouais, pourquoi pas. Eh. Pour dans la famille munene na poto. OK. Naza vraiment la famille munene na poto. Ba ba yebi nga, ba yebi ke na ba solo. Parce que na kima po ani. So na kina grâce à mam, bon ba bengi singa te. Na kima so pour na sentiment na bango. Pour so ba za besoin bengi sa ba ko bengi sanga. Mais so za kina nza musala na nga. So na kima na boma carrière na nga. Nano na fleur d'âge nano mwana moke. Faut na sa carrière makasi na mona ba tonton na biso. OK. So so na kima. Sentiment ya poto. Modèle nous a nani. Donc tonton Marie. Omar Kabo. Ouais. Le lot nous c'est pas dans le panel. Quand elle a posé la scène. OK. Ouais. Donc poser la scène quand on a l'ingara vraiment. Ah d'accord. Oui, c'est un peu déjà. Ouais, dans le bana. Ah, ça on est. Ma conseil a appelé ça étant qu'un couloute. Bon, ma conseil a appelé ça ah, vous êtes entraîné na ici. Na ko beta moi été. OK. Ah. Bah au talaka souvent plus pour s'inspirer. OK. Naza vraiment fan né. Na fan ba tonton na nyonso. Mais modèle na ma tonton Marie, na ngara poser na na scène. Yango mpe so otali trop na mpe moto akolobaloba pampamba te. Yo oza moto ya timide, oza moto ya soni? Kozala timide to soni, c'est trop dire. Donc mosala na biso tosalaka, faut pas kozala mpe moto ya soni, po so tobili spectacle moko, tokokende kaka, tobeti masolo ya voyage wana, so na sale bato atondi ebele. Soso na moto ya timide, na kosala eloko moko malamu te. Ok, ah, là c'est bien. Donc ça biso maman na bien Rissel Molière, to comme na biso pratiquement vraiment na suka. Nayebi te monino okolobela na bato bazwaki bakwa kotala biso de partout ailleurs, oyo bakotala biso de partout dans le monde. Justement, bato bazolanda biso na émission na biso ya lelo na Exemple TV ya tonton Baresi Banza, bosabone kaka na chaîne na biso massivement, bolike en tout cas vraiment, bosutaka bapub te. Ntango botala na bapub, botalaka yango nde esalaka non batonton na biso bazala. Tolingaka bino mingi kaka nde bino bolingaka biso, biso mpe tolingaka bino mingi. Quelques dédicaces et puis bato bazala besoin bakota en contact na yo, nayebi te bakozwa ndeni. Bon, na Facebook na nga nakoma Risel Molière Mulolo Mesongolo, ouais. Na TikTok na nga nakoma susu Risel Molière, Instagram na nga mpe nakoma Risel Molière. Ah. Contact na nga ezali plus 243 ya Willi Mushene 82 15 84 510, plus 243 ya Willi Mushene 82 15 84 510. Ok, wana so babengi, bazwa yo moko to bureau? Nga moko. Okomi na niveau ya bureau te? Te, babureau aza na bon, mais nga moko mpe fo nasala. Voilà, quelques dédicaces. Ouais, napesi mama Zozo na Inde mbote. Mère Z. Ouais, mama Zozo, mama les Abakouk, mama ya Sila Bisali, napesi yo mbote. Napesi mpe na manager na nga Kevin Eso mbote. Yo mpo ba manager? Naza na manager na nga. Kevin Eso. Ouais, international. Napesi Taylor Mukenzi mbote na Paris, cousin na ngai, Standard Fish Play Mondial, Sephora Mafuta, Nemi Binda Champagne, Beni Kader, Jemma Mulolo, Azer King Mesongolo, mama na nga Christine Mesongolo na papa na nga Gaston Mulolo. Napesi na famille Mulolo mbote mobimba wa. Napesi mpe na habilleur na nga mbote, na habilleur na nga Benoît Zoé Lubangu, pardon, Benoît Zoé Lubandi. Eh, Benoît Zoé Lubandi eza sur boutique, eza sur 8 décembre na Bungu wana, numéro 500, pardon, eza numéro 5, 5300, 5380 je crois, hein? 5380 numéro na yango wana ya boutique, non, 5365, 5365. Napesi mpe sumbote na habilleur na ngai Kasongo Kasongo na Zandu na avenue Kato 88, donc boutique Bana Kin Fashion chez Papa Moulangi Bilamba. Napesi mpe sumbote, ouais. Voilà, merci beaucoup Christelle Molière d'avoir répondu à cette invitation. So nzambe abe abandela mokili lelo, olinga nzambe asala o nani? Te, ngaka nzambe asalaka motu. Ok. Na moi na butu, préférera mingi nini? Na moi na butu? Bon, tous les deux temps na nzambe moto asala yango. Donc nasepela nyonso mibale kaka oyo moto asala yango. Na ndako na balabala, opréférera mingi nini? Na ndako na balabala, na préférera mingi ndako. Église na bar, opréférera nini? Église. Kolata na kolata te, opréférera nini? Kolata. Taka naboki babiere na nga Benoit Zoe Lubadi. Sikoyo moto alatisanga boye, na préféré kolata te, impossible. Oyo ya forme. Makasi. Teni. Makasi. Kolata a na mokili na lola, tolata te. Ah oui, hein? Ouais. Voilà, merci beaucoup à toi Richel Molière. Eza ndako na bino, heure nyonso bozalaka wana, et surtout bambino mpe aloba na émission moko abi mama pakangela bino motema te. Ouais, natiaki émission ya ndeko. Otalaki yango? Merci, ouais. Donc mama akangela biso motema te, mpe mama apekisa biso place te. Donc place nyonso babengi biso, toke kojouer, tokokende na biso. Mais place oyo bakritikaka mama na biso, balingaka te nde tokokende te wana. Ata na ndoto na okete. Impossible. Bango mo mpe ata na ndoto balingi obenga mpe kaka te. Ah. D'accord. Merci à toi, Risset. Ouais, merci. Comme Nasuka. Voilà, tout est bien qui finit bien, messieurs et dames. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin. C'était la Molière Rissel et à la présentation de cette émission, Barizi Baza, monsieur le journaliste. Likez, commentez nos vidéos, nos émissions. Merci à Gilles Monamputu et Ghetto Kamazi. Euh, merci également aussi euh, à mon ami Ronald Bowman. Merci à Yawili Moucheni 00243. Merci également à maman Bizi Mondele, maman présidente et à Force Tranquille. Oh, oui, maman Bizi Mondele, maman présidente et à Force Tranquille. Christelle Lina, Yanga ya Motema, ya papa Pedro, bisous à toi. Merci également à Fabrice Moukendi Masalanga, Masalanga aussi, euh, Makonga les designers, clavier de Dallas. Vous avez bello pour soutenir numéro dans affiché dans l'écran pour la remarque, suggestion. Sinon, si vous avez aimé cette émission, dites merci à Chris Canard d'avoir réalisé et à la prise de vue. Portez-vous bien et restez connectés sur nos antennes, sur Exemple Télévision. Baba nyonso monde entier tolingaka bino ba gros bisous na bino bye bye et bonne suite de programme sur Exemple Télévision. Ciao ciao. Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure et pédicure, le make-up professionnel pour euh, toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais indécis. Salon de beauté Kams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Mama e, mama e, mama e, ya sika eye, ya sika eye. Ah, désormais na Kinshasa restaurant eza moko. Boss Blaise Silu na madame la Cédoise basaleli bino mobange na restaurant basaleli ba congolais ya diaspora, ba congolais ya RDC Kinshasa. Oza na besoin olia 100% bio, cuisine congolaise. Kobunga te, kotatabana te, adresse eza se moko. Restaurant La Cédoise. La Cédoise bozotuna nga eza wapi tonton, eza wapi mpona kolia bio? Naza na besoin nalia ngando, naza na besoin nalia pondu, naza na besoin nalia madesu, naza na besoin nalia nyama zamba. Oza na besoin olia mosaka, oza na besoin olia ndunda, oza na besoin omela eloko ya malili, oza na besoin obeta billard, oza na besoin otala match esika ya calme ya kitoko. La Cédoise eza wana na Limete 7e rue résidentielle. Yoka adresse yo moto okolinga obunga. Limete 7e rue résidentielle. Otuni kaka avenue Venus numéro 30 okomona la Cédoise eza wana. Plat nyonso oza yango besoin okolia. Et puis sauce bolognaise mpe ezali. Ye moko mama Wabi la Cédoise la patronne ye moko na makusa. Venez manger bio, venez manger bio. Olingi oya kolia bio, oza na libanda mboka, oye pendant ba séjour na yo, ko hésiter te, yaka na restaurant la Cédoise. Bozomona nga moko nde nazolia awa, nayebisa bino neti musapi ekatana, neti musapi ekatana, suka na ndunda, ndunda ya mabaku, ndunda batia nguba. Donc, je répète l'adresse, Limete 7e rue résidentielle. Référence ezaka Kin Marché. Avenue ezaka na sima Kin Marché, Venus. Donc soki okomi kaka na Limete 7e rue résidentielle, otuni kaka avenue Venus numéro 30, omona restaurant La Cédoise. Okobeta billard, okomela eloko ya malili, ambiance eza ya gogo, olie bio, omeli pe bio, osilisi pe bio, place pe ya repos ezali. Ba salon VIP na biso ezali. Olingi opema, omela mwa whisky, omela mwa champagne, omela shisha. Donc okozala à l'aise. Venez nombreux, venez nombreux, mangez bio, 100% cuisine congolaise, mangez bio chez la Cédoise. Bisous bisous, nga nake kolia, natonda mpenza na vimisa libumu. Boya ebele kolia, kotonda 100% bio. Soki oza na besoin basalela yo surprise ya anniversaire, oza na poto, oza na Afrique, oza na besoin osala mama na bino, papa na bino, mwana na yo, copine na yo, copain na yo, leki na yo, osala surprise ya anniversaire, babi tozaka na Rony Events. Rony Events eza wana mpo na bino nyonso. Eh, Rony Events eza wana, so oza na besoin basala bino surprise na mbongo mokie, bakosala bino surprise na mbongo mokie partout dans le monde. Bakosala bino surprise. Martinez azo illustrele nga, bomona Rony Events eza wana partout. Partout oza baza na immeuble 130 na 5e niveau. Na avenue Kwango numéro 130 na Gombe na sima ya Ina. Donc baza na deux adresses. Toza na besoin kende omona bango sur place pour que baya kosala surprise na mama na bino, na papa na bino, na collègue ya mosala, na ami, na connaissance na yo, na leki na yo, na mwasi na yo, na mobali na yo. Okei soit obengi bango kaka na plus 243 80 86 32 108. Je répète, plus 243 80 86 32 108. Obenga bango okuta Rony Events eza wana mpona bino nyonso. So mpo bino okende kaka sur place na adresse na bango, baza na immeuble 130 na 5e niveau na avenue Kwango, juste na derrière Ina. Soki okomi kaka na Ina, otuni kaka avenue Kwango numéro 130, omona bango wana. Et puis baza mpe na Njili na avenue Lusenge, quartier numéro, quartier 8, pardon, quartier 8 na Njili na avenue Lusenge, référence eza Bralima. Soit obengi bango sur na numéro oyo na répété, plus 243 80 86 32 108. En tout cas, c'est la meilleure. Rony Evans baza meilleur, bazosala yango kitoko, professionnalisme nde cop na bango. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Nada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini, oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe ya 13 te, eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Zela, une minute. Opiso tshungu na bato agence ya efo. Biso baefuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Ye na mandeko ebele lokola bayakasi. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kasi njo Akemba e. Soki otie bazwi, soki mpe kuna batie tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami tokiei. Oza na poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Airwig, Vanessa Airwig, tokotya numéro nde wana na se nde nakoloba bonde de olekisa ba perruque wana, bomona ba sorte nyonso ba perruque ya kitoko, ba coupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonjour, bonsoir, c'est moi Grand Cosmétique. Naye kolakisa bino ba produit na biso. Nde bozomona nga nga moko sans maquillage. Oyo eza crème na biso ya elongi oyo nga moko nasalelaka yango, donc c'est très très efficace, c'est très bien mpona bato balingi kotela basoigne teint. So ndeti par exemple elongolaka soki oziki na bamoi, oza na banoir na se ya misu, donc oyo c'est très bien. Oyo eza mpona bato ya mwindu ndeti caramel, teint chocolat, soki olingi osoigne teint na yo ozala mpe propre, mais ekotelisa mpenza makasi makasi te, donc ekogarde teint na yo mais ekosoigne mpe teint en même temps. Oyo eza mpona maboko, so oza ndeti maboko noir awa ou bien misapi. Oko utiliser pe oyo. Toza na ba gamme nyonso, ba gommage, ba lotion, ba lait. Donc soki oza intéressé, contacte biso na numéro na biso ya WhatsApp. Merci beaucoup. Mwah.